La honte est tombée encore une fois dans la musique, dans la culture congolaise, avec un musicien qu'on a toujours interdit d'aller faire des blablabla à l'extérieur. Il a des capacités vocales. Il n'a pas la force de chanter. Il a toujours été en retard sur le podium. Il ne répond jamais à des critères d'être appelé un musicien. C'est un Fally qui nous fait la honte. Au moins, la coton dit ça. Au boy, il y a les gens qui ont sold out. Si ka joka mutu azeko finga batu ya Wenge, batu ya quartier latin, tomoni sale wana ezate ke ezalaki ava Fally pour pa kota ou bien après sorti a Fally. Fally aza na podium depuis ya kota ki tina suka gradin eza na soki na ba gradin bino boze kola koloba ba Wenge baze kola ki sa gradin te bola ki sa biso sika gradin ya Lyon ya Fally. Sale ya 3 étages nyonso kuna tomoni wana ezalaki ba rideau te ezalaki ba bâche gradé wana otomoni bakangi ezalaki nango ba rideau te ezalaki ba bâche po soni ya boye Kongola tikala jamais koyoka yango na niveau ya musique bato bazaka kana se wana et puis ozomona bango moko bozomona ki eza kaka rempli te. Sale ya 16 000, ok, kotia so 5 400 quelque chose. A peu près, c'était 5 600. Batu bakoti 5 600. Et puis, bino bokoya, batu batondaki, soki boza kutu moitié ya sale te, botondaki nenge nini. Loba bozala nanu, bo lekata moitié. Wana toko loba, oui, asala ki fort et fort. Parce que pona 16 000, soki obeti, 8 000, on a déjà dans les bons. Mais on bêtit 5 000. Demi-terrain. Mais si il y a arena, demi-terrain à arena. Si wana est en France, bande konanga, wana est en France. Eza na Suisse été. Na France, si ka tournoi ya musique na biso et les kaka. Na France. Mais faire à Betty Libanda, il y a ba place au ba Congolais, ba Messene kokende. Mais il a réussi à remplir ça le wana, il y a Genève Arena. Force ya musicien, na force ya mutu azako force kozala kokoma musicien. Fally, tu dois kosenga pardon na ba Congolais. Ba Congolais ba tourner yo le dos. Pour na comportement na yo. Pour na komi mona avati a été un bon Fally Ipupa pas aujourd'hui le Fally obiso to yebi eza Fally ya kilelo te Fally ya lelo akoma Fally orgueye Fally ya kiteti Fally ya kimativi nde Fally entourage mabe yo moko nanu mabe entourage na yo mabe. Comment mutu lokola Fally ba vie ebele ba yebi ke akotika la ka jamais kozala na niveau ya Koffi Olomide. Mais boza koleka koloba ke aza Koffi Olomide ami. Est-ce que vous boza koyoka makambo wana? Na bato baza na posa ko soutenir Fally. Na bato baza na posa ke nata koyoka Fally. Boza ko buka bango, boza ko kata bango apeti wana. Parce que nan kote koyemba jamais Koffi Olomide ayemba mabe boye. Soki boza koloba aza Koffi Olomide amie, il faut ayemba koleka Koffi. Il faut azala na banzembu koleka Koffi. Il faut umela koleka Koffi po azala amie miende meyer. Mais soto tali to bani kotala makamu nenge tambolaka. Kote koyemba aza na niveau ya Koffi te. Kote composition aza na niveau ya Koffi te. Kote baba événement aza na capacité ya Koffi te. Kote présence Koffi azana présence ya mobali. Fally azana présence ya basi. Azana loko azaka loko la mwasi. Pour preuve bota la pe elamba alataki. Ba couleur wana e représente nini. Boye bibino moko. Na kokota na détail wana te.
Er nazako lobaka chaque jour na ba émission ke fali azako construit a construisa ma nini carrière na ye na lukuta. Eloko nyoso iza lukuta. Surtout depuis que ba nani ba flatter ba yaki pembeni a fali. Ba zigzaga soki zigzaga soki bigzaga. Ba wana depuis ba yaki pembeni a fali. Oye kukuta banani ba joka ba journaliste ya Congo ya nzala parce que nzala mutememi batu wana pembeni ya fali ba yak bazaki na constant ke soki olobeli fali bien okozua ba abonné ebele okozua la visibilité bango sika bazana posa ya vérité te bango bazana posa ya visibilité bazana posa ya vie bazana posa ya ba abonné yango mutu eza kosala bango balobela ka fali mais bango moko bayebiki fali pour le moment azana kati ya merde. Fali yemoko nano azako ebake erere munene asalaki ezako tia bato oyo pembeni na ye lelo resultat tozomona yango depuis Fali akendeki abandaki ba sorti na ye ekena na ezala na Portugal soki bolandaki concert wana be bokomona ke c'était du gâchis ezalaki soni gâchis soni munene. Mais mtu lokola inosubi o batu balobela kate na communauté na biso azalaki na Portugal mais nzembu na ye ebeti na podium koleka ba nzembu ya ba musicien nyoso bazalaki wana ndenge batu bazaye koyemba ko retour ya nzembu wana inosubi azati mais batu bazaye koyemba nzembu na ye a partir ya Diamond wana ezala c'était quelque chose d'extraordinaire mais fali nini oyo alingaki koyemba wana batu babetela maboko ezalaki te fali atonga asala marketing ya kombo na ye mais asala marketing ya banzembu na ye te batu bayebi fali mingi mais bayebi banzembu na ye te okebi te okomona banzembu pe afere elekaka neti banzembu ya fali na kote ya libanda o bayebi kaka fali na kombo bakokanisa pe banzembu ya fere banzembu ya fali nzoka nde bafere banzembu na ye te. Tout ça qui calomnie, qui aventure, qui immaturisme, aza immature. Fallait ce terme, c'est immature, aza maturité. Aza maturité. C'était monsieur, oh, il n'a évité ce toko qualifié nengenini. Un monsieur, un instant. Si ka yo moutou, ozo loba, ki oza numéro 1. Oza numéro 1. Na France wana. Soit disant vous allez être capable de tondre sa URE na 40 000 places. Kaka batuana ozangi même 10 000 oyo bakokende ko soutenir sale ya Lyon. Baz ozangi bango. Yango ena lo na zeko loba. Musique ya faire gola surtout ya nini oyo. Ya Genève. Ezalaki événement. Na moni ba petit belé ba komi ko lan lobela makambo événement na ndenge ba concert parce que ngana bandaki idéologie wana na lobaki boy ido événement e fait rigola ko tala batu oyo ba kolongwa na Belgique Allemagne Londres na France ko kende ko louer sa ba sale ti na ba hôtel ti na niveau ya Genève eza événement parce que na sens wana batu nini batu ya Suisse bako profiter na ba reveni ya ba fan ya faire gola na sens ke bako futa ba hotel bako kota na ba restaurant kolia ba transport public bako kota ta mususu avye ko kita yo kitisa batu donc ba element wana nyoso e constituer événement. Bango ba jusqu'à ba komi koloba makambo ya fali eza événement. Soki makambo ya fali eza la ki événement, makambo ango esalemi na intérieur kaka ya France. Intérieur. Oko zo ape bisibo ke yube tren, ozongi na ope na pokwa, ube na tongo. Me, batu oba soutena ki yo plus de 40 000 wana. Soki oza koloba ke ozaye 40 000. Me ozangi 10 000 ya okene na Lyon. Na Lyon kuna ba Kongole bazangi, mna nzinga ya Lyon peza na ba Kongole, pourquoi ba yakite? Soki lelo fali ozwi leçon morale te. Eza suka ya makambo na yo. Parce que batu wana obo ozomona ke ba buda ki yo. Soki batu ba tourne yo ledo, c'est parce que ozana makambo moko ya bien te ozo sala.
na kati ya emission oyo naza kosala appel naza kolela sika lelo na batu oyo bazalaka pembeni ya Fali na Fali ye moko parce que Fali ayokaka nga alandaka nga. Mon cher ami, ce qui osa au lingi komikitisa te, si tu ne veux pas te rabaisser, tika population ba matisa yo ndenge ba matisa ki on a droit chemin. Mais lelo ozo kanisa okomi likolo, okomi na place yo muto ki kokoma te. Tala résultat. Batu o baza pemeni na yo, baza ba flatter, baza ko utiliser aura na yo pour na visibilité na bango. Ba communicateur ozo ko zwa zwa. Baza wana pona musique na yote. Baza wana pona ba live ba vina bango ba boné parce que ba biki ba wario balinga kabilo ko wana balinga kalukuta balinga kalukuta balinga ka ba flatterie yo pe fali okoya na makambo wana baza ko benga yo mobutu oza ko ndima depuis ka yo okoma mobutu même attitude ya mobutu oza na ngote comportement mobutu oza na ngote mais ba benga yo mobutu état d'esprit kutu ya pamba oza na ngote. Babé nga yo numéro 1 ozondima o des fois lo baka nga papa soki baba lo baba bon yo fali yo oza bon mais oza meilleur été o est-ce que yo okokana côté ba musique o ezako se exporter yango moko lokola Inosbi abeta kanzembo ezaka na Congo ba nzembo ezotambola. Ata soki RG Kanyera oyo abimisi kaka nzembu moko soki tia ezo ebeti koleka banzembu na yo banzembu ezo kende wapi banzembu ya Fali kende ke wapi a part communauté na biso congolaise ba baza se basela kango challenge mingo eza ba kongolo ba bimali banda o bazana ba na ba réseaux sociaux mais est-ce que bosi bomona pena soit disant grand soit disant bozo banzembu Michael Jackson ya lelo. Ti lelo basali lakango challenge banzembo na ye sika a plus forte raison so ki Fali vraiment azalaki pena grand comment banzembo na ye ezalaka toujours na ba congolais oto yebikaka e kende ke musika te kaka place moko c'est parce que eloko ya makasi ezati eloko ya malonga e pa ya Fali ezati tout ça pourquoi congolais a pesa ye mo Congo kozalana ingratitude envers Koffi Olomide. Komi mona ke yo oleki ba musicien oyo kutu ba leki yo. Soki ba to bandi ko lobela ba apport na kati ya musique. Fali nan o apporter lo kata moko te. Apport na kati ya musique Fali o amener lo kata moko te. Selonga onga naza ko mona o memi lo kote. Ba danse oza ko mema. Eloko ya mayasika ezati badasi toza kuboza kubina ka badasi ya kala ban komema eloko ya sika kozala gra chanteur faut komeka ko interpréter bato natikala komona ta place moko toza ko interpréter bato na ba sorti médiatique na yo otikala jamais ko sala ta nini improvisation ezala kati côté créativité toki koloba kutu te po ozala ka côté créativité ozana oza pena zéro. Côté wane na kopeso 0 sur 10 parce que créativité na yo ezalaka te yango tolobaka ozalaka musicien ya monotonie même chose toujours eloko ya malonga ezalaka te epai na yo yango tobengaka yo artiste ya monotonie donc côté créativité tobosana na biso côté créativité na lobi yango encore une fois tokoki jamais kotia yo côté créativité nasina lobeli improvisation parce que ko improviser pour nayo na tik na ebite soki ko zalaka et puis soki improviser ok improviser nini to yebi deja okoyemba kaka bolingo na ba musicien nyoso baza wana ba tozana ba musicien obino boza ko negliger ba ino subi azana posa koyemba bolingo te po azala ayebana po ateka il chante nzembo lokola mpiaka nzembo lokola zobeta mabe nzembo lokola meme nzembo lokola yope nzembo lokola nini oyo sete ça n'a rien à voir avec l'amour mais ce sont des chansons qui sont plus éducatives que makamunyo subino bozo sala sika awa na lobi boye okomona kaka egozana wario moko akoya kaka ko makenga respect akoya ko ba petit moko bazaka na respect mais en tout cas je vous dis réalité kotika la réalité toko nako tike la bino penza tante. Quand je parle
de la valeur artistique. Il y a n'importe quel musicien, il faut qu'il y ait un détail. Côté détail, si on a dit que détailler valeur artistique, il a fallu, et qu'on a la caca, et n'a évité ce que la valeur, parce que la valeur, moutoune soit yembaka. Mais on a yemba nenge nini. Moutoune soit yaka na banzembu. On a na banzembu nini. Nzembu oyo tokolo bake balobaka, fali aza le plus vie. Okota la yo mingi. Mais cela ne veut pas dire qu'on t'apprécie. On peut t'apprécier, cela ne veut pas dire qu'on t'aime. Tu vois, on peut t'acheter, ce n'est pas parce que tu es beau. Batu biloko bazaza ko teka ba biloko ebele ba chinois. Ils ont teka ma fort na monde biloko ba chinois. Est-ce que biloko ba chinois ndé ya meilleur? Ndé de meilleure qualité? Na kacha biloko ba chinois, ils appellent na ba meilleure qualité na ba qualité ya yasi. Est-ce que biloko fali azako pesa? Ils ont na ba qualité ya ligolo. Ils a biloko ya moins cher. Biloko yo ezako ya après 2-3 semaines eleki nzembo nini ya fali otoki koloba lelo eza ko cartonner eza te nazoku kamwa nazo comprendre te comment expliquer bato baza ko sala ba biloko ya ba kora ba biloko ya ba awale wana ba trophée baza ko tia mtu aza na nzembo si le marché te pendant plus de 3 ans azala kana marché te mais baza ko tia e na kati corruption ou bien tu as courant un peu bazar ko luka visibilité parce que bato ebele basi bayebi ke na Congo soki olingi ko excelle kaka na makambo ni ko zala na olingi ko zwa visibilité olingi ko zwa ba abonné okene lo banako lo bela fali bien même si ba valere yomo ko zolo oyebi ko zolo ba n'importe quoi soki yomo ko yebi ke zolo ba makambo zanga mutu na makolo bakota la yo bako apprécier yo zala côté fali poupa. C'est ça la vérité. Mais ce qui olingi ko kozala na logique ozo pesa bato ba élément o eza ko lakisa ke fali aza zéro, fali aza aventurier, fali aza mutu ya lokuta, fali afinga ka bana na réseaux sociaux wana ndesi ko bandiko kimisa ba abonné, o bandiko kimisa ba visibilité parce que na Congo tolingi mutu o ya ko latisa akolati sa lukuta elamba ya bien mais ce qui est contrairement na makambunga na salaka moi je ne fais pas de vidéo pour na kosepelisa bino je ne fais pas de vidéo pour na kosepelisa fali je fais des vidéos pour na kopesa moi eloko moko boye oyo bino batebele baza kopesa bino te batu lokola ba Versace Louis akoki kopesa bino eloko ya malongati ba Thierry Mumbai, batwana nyos, bazana eloko malonga ba upesa binote a part ki jale eloko zala sima ya fali, même si baza ko reconnaître fai ya fali bakolobaka yango te. Oui. Na lobi yango ni je pèse memo bakolobaka yango te parce que ti lelo au moment na za ko sala video, bakotika la jamais kolobaki fali aza na fai. Na video nini na émission nini bomona bango baza koloba awa fali a sali erreur. Jamais. Alors bo pesa nga raison. Na kosuke la awa tozo continue kaka ba video eza ebele ba monsieur eza ebele ko pesa bino oyo toujours aza na poso ke ne koyoka ba émission ya motivation pona okene na poto na niveau ya Canada ba émission ya motivation comment ko zo ba visa comment ko comment misala ya poto ndenge zo le etambola ka ndenge nini ba makambo wana ebele eza na Gilmas le motivateur bo ke ne kuna bo s'abonner tozo ke ne kala mingi te tokoma na 10,000 abonnés kote kuna. Alors, je vous remercie babino surtout bozo kende kuna pe kopesa nga poa. Eza ba platform oyo yoko sali sabino soit bande kona bino baza na posa koya. Alors, ne laissez rien au hasard. Soki muta pesi bino platform pona ko s'exprimer ou bien pona ko zwa. Mwa mayele bozo ango na ndenge ya bien na ndenge ya mabete. Alors, na komi na suka émission, je pense que na sali mwa détail ya bien. Oya ko se plan émission, atia ba like, a commenter, toko kuta na se très bientôt na kati émission mususu. Nga mtu na bino Gilmas, toujours na pointe. A plus.